Nga na publiaki yango, na publiaki yango te ke mpo moto azwa yango ye pa publie, babanda oloba n'importe quoi. Nga momo na publiaki. Opubliaki yango, ezalaki sous sentiment, baeffet ya réussite, to ezalaki nango yo trouve yango normal na ndenge opubliaki yango? Na trouve yango normal mpo nazali moto akala te, nalataki culotte na se. Mais ezali kolobama ke non, ezali malamu te di ya tenu olataki, bato ebele batraite de tout le mot une pute, tout consort. Yo moko oza kosala lolenge nini, lolenge kani ntango okomona bacommentaire oyo kocircule na réseau sociaux? Na préféré ku babakisa esu bakombo mosusu oyo ngai ayebi te. Donc baoyo bayebi ke ezali culotte bayebi. Toloba kuta eza te mpo babangaka makasi, naseka te. Moyen baloba eza te, ba baloba kote bango, mais liboso na bango baloba te. Seke yo na veni osotisaka bato te? Non, pete makasi, nasosala moto te. Bana baomona mipenda mama na bango na réseaux sociaux, baoyeba mosusu bazwi quand même courage okotuna mama tantine: qu'est-ce qui se passe? Bango baa baya miki, baya na baréseaux sociaux te. So bakoli nde baotuna ngai. Réaction? Bango ezalaki kaka somo wana, yaka bo jeunesse. Eyaka bo jeunesse. Et aujourd'hui, nous sommes là avec la réalité ezoleka na Kinshasa. Tolobaki ba réalité, vous avez pour représenter ma réalité. Toutaki wuta mokolo elekaki, tomonaki bandeko na biso examen d'état kosala oyo babengaki baépreuve na bango ya fin ya oyo babengaka ya bilamba ya bleu blanc. Ezalaka mingi bleu blanc te, mais eza synonyme etikala bleu blanc parce que ezalaka noir blanc nde lolema weja. Nayebi te soki bokoloba yango lolenge kani. Kasi na nsima ya baresultat kobima, tomonaki bana kosepela malgré ke esili nanu te, bana kosepela. Mais tomonaki ezalaki na photo moko kocircule sur les réseaux sociaux oyo vraiment esalaki rage makasi, oyo bato ebele basilikaki, bato mosusu basepelaki. Tozoyeba te ke na baoyo basilikaki bazalaki na bango mpe wana, baoyo basepelaki mpe na kati ya badelema weja basepelisaki na bango misu bazalaki wana, basepelaki makasi. Yango wana lelo toyambeli bino Samantha, kolo photo bozali komona ye kocircule na réseaux sociaux. Toyambi ye pembeni na biso. Tolingi vraiment ye moko ameka koexpliquer biso qu'est-ce qui s'est passé exactement, ezali nini yango eleki po ete réseau na ye, photo na ye etambola na réseau sociaux lolenge oyo etambola na Facebook, WhatsApp. Donc ezali kocircule, ezali mpasi. Lelo tokodécouvrir vraiment qui est Samantha ya solo, diplôme na ye améritaki yango to ezali kosala ya solo diplôme yango mpe azweli yango lolenge kani, bato bazali kolobela na réseaux sociaux oyo. Topesi bonjour, Samantha. Bonjour. E Samantha, bimisa mongongo ndambo ko. Bonjour, Samantha. Bonjour. Boni santé? Bien. Oza bien, Samantha? Boni ma makasi boye, nini yango ekwei? Okufeli? Te. Bon, ma makasi boye, photo kaka nde mutu ekomisi yo mawa? Te. Bandeko, comprenez un peu Samantha. Babi eza mbala liboso avant ya liboso ya caméra kaka nde dino oyo asimbi yango wana, aza na pembeni ya micro. Bomeka mpe kocomprendre ye. E Samantha, tomoni photo na kocircule na réseaux sociaux à moitié nu. Toloba yango, tokobenga yango à moitié nu parce que tomona ye kaka polo, malgré ke culotte, mwa eteni ya culotte su ndambo ekobima na nsima mikolo. C'est dit à quoi? Ezaki lolenge kani? Meka mpe koexpliquer biso pourquoi cette photo doit circuler. Po yo moko motu opubliaki yango to mpe motu nde ayibaki yo telefone kaka nde koma bayibaki nga telefone, bapubliaki photo na nga? Nga momo na publiaki yango, na publiaki yango te ke mpo moto azwa yango ye pa publie, babanda oloba n'importe quoi. Nga momo na publiaki. Opubliaki yango, ezalaki sous sentiment, baeffet ya réussite, to ezalaki nango yo trouve yango normal na ndenge opubliaki yango? Na trouve yango normal mpo nazali moto akala te, nalataki culotte na se. Mais ezali kolobama ke non, ezali malamu te di ya tenu olataki, bato ebele batraite de tout le mot une pute, tout consort. Yo moko oza kosala lolenge nini, lolenge kani ntango okomona bacommentaire oyo kocircule na réseau sociaux? Na préféré ku babakisa esu bakombo mosusu oyo ngai ayebi te. Donc baoyo bayebi ke ezali culotte bayebi. Comprenez un peu Samantha. Alobi préfère babakisa bakombo mosusu. Ocomprendre? Donc toyeba, Samantha avandaka ye moko, avandaka mpe baparent? Samantha avandaka na nani? Navandaka na baparent. Explique biso nono, ekomaki nde nini? Ezaka sentiment na yo moko nde olobi yo mo moto opubliaki yango, otrouvaki yango normal? Te, natrouve yango normal mpo nalati culotte na polo. Yango natrouvaki yango normal, yango napubliaki. Siko baoyo mpe bazwa yango wana, bazwa yango balobaki na ndenge mwa mabe ke nalata eloko te na se, mais pourtant nalata ye culotte, vu que culotte emonana ete mpo polo eza ya monene. Sikoyo mama atrouvaka na ye ke mwa accoutrement wana olataki yango kaka mpona jour exeta, to mpe batrouva na bango normal nde olata yango na ndako, keza nango normal olata bongo? Olataka bongo. Lelo mpe nalata ye polo moko na jupe ya mokuse. Jupe kutu ebanda omonana te. Mpo na yo, ozali kotrouve yango normal kozala na accoutrement ya modèle wana? Eza yango normal mpo na nga. Mpo na nga, mpo na bato mosusu bamona yango mabe, mais mpo na ngai eza normal. Sikoyo mpo na bato wana bazomona yango mabe, ne fût-ce que mpo na bango, komeka mwa kochange mwa accoutrement te? Te, na ochange na nga te. Bango bamonaka bongo. Sikoyo nde photo ecircule déjà na réseaux sociaux, Samantha azali na baparent, ndenge lolenge ozali kolobela yango, mama to papa to mpe bayaya déjà bamoni photo yango, nde lolenge kani ezali kocircule na réseaux sociaux? Déjà bamoni. Bango bayebi ke mwana bango azala bongo. Tala te mpe pola pamba, tala te na culotte. Batiki kaka bato ya réseaux sociaux baloba na bango. Bozali komona te ke ezali aussi une façon ya kodiminuer to mpe koridiculiser famille na yo? Basali réputation na ngai, donc ezalaka bongo, mpo oyo ayebi ngai ayebi ke nasala makambo na te. Baoyo bayebi ngai te nde baoloba, mais bato bayebi ngai mpe baorépondre bango na bacommentaire. Samantha, quel âge? 18 ans. 18 ans, wow. Donc Samantha atangi mpena normalement de lolema mosi, atangi mpena normalement nde bato batangaka mpena. 18 ans, adécroché mpe diplôme na ye na ndenge ya normal. Samantha, est ce que bato bazali koloba wana, toki epai, tozonga epai, totika na bato bazali koloba, bato balobi, bamati, bakiti, mais yo moko de ton propre ozomona te ke accoutrement wana ezali koléser bato, et surtout ke non, bino bozali bato bozali bokoki kozala exemple ya lobi? Bato baza, bato oyo oyo so azwi examen d'état, abimi vraiment mutakala, azalaki émotionné, abimi mutakala. Sikoyo nanga kutu nalati polo na culotte, ekomi problème. Olobi bien, moto azalaki émotionné, mais Samantha, koyoka ye koloba, azalaki émotionné te, donc eza nature na ye. Nga nde nasepela ekopublier yango bongo mpo na te culotte na polo. Samantha, tu as un petit ami? Ouais. Tu as un petit ami. Petit ami na ntango amoni yango bongo, réaction na ye? Parce que aza motu, aza na famille, aza na bandeko, bamona petit ami na ye, po toyebi te bolingo ebandaka boloka baventure de demain weja lobi mpe omoni eboti mbuma na na kama na mo. Grâce à langue à qui je dis bonjour, babanda na mobali na ye banda tozalaki na deuxième CO ti lelo tokomi na université, babalani. Donc ekozala mpe lokwa yo, réaction ya petit ami na yo? Asilikaki. Mais asilikaki, Samantha azoloba aujourd'hui ke tali bango na ndenge bazweli yango, ozomona te ke c'est une façon encore ya koléser liso une fois de plus? Te, mpo ata nalobi échange nango te. Déjà bango bakomaki, en plus mpe so nalobi bakosupprime te. Sidi esalami, donc etalinga lisusu. Boza kaka to likolo ya photo wana mpe endommage relation amoureuse na bino? Tozali. Acomprendre na ye ke eza nango normal. Samantha, mais quand oloba na biso un peu, tozo comprendre. On peut dire bonjour à ces petites amies qui te regardent, tozobomba ye nango? Te, nabomba ye. Aboyi na ye baproblème, mpo ye moko déjà amisalaka deya kitoko mpona petite amie na ye. Abi ye déjà alimbisi na ye, donc bino ata bolimbisi na bino te, etali nango su Samantha te quoi, etali nango su ye te. Samantha, papa ye mama batenir yo rigueur te? Olobi batrouve na bango eza nango normal, accoutrement na yo ezalaki nango normal. Ebongo mpona bato bazali koloba Samantha azalaka nde mayele te, donc omoni eza eloko momoneli mpasi te quoi, diplôme omoneli no mpasi yango. Ntango bimi, ozalaki surpris kutu ya komimonaki ozwi, moi ozalaki surpris kutu ya komimonaki ozwi, mais ka mpe koexpliquer yango? Nde naza boye kutu, moto oyo bakende azali mayele te, ayo bakende azali mayele, etalinga te. Bazwa kaka nyonso nde bazwi. Ata na expliquer bango, bandima te. Bazwa kaka nyonso nde bazwi, donc etalinga te. Bango baloba oyo baoloba kutu, mposo na banda okipe bango, na ngai bando répondre bango na bacommentaire, natiki bango kaka baloba, baloba oyo nyonso bamoni ke baoloba. Donc ngai etali nango kunga te. Ozo ozomonaki ozali mwasi, lobi ya un mariage qui t'attend, il y a peut-être un beau père, papa bokilo na ntango mosusu yo baparent na baconsidéraka baréseaux sociaux te, okota na papa bokilo mo mpo akotaka na ye réseaux sociaux, amoni eloko abongo mwa teke koendommage mpe avenir nango ya lobi. Te, esila nango, esila nango, eza kaka pour un. Samantha bi esila nango, Rachel Chakwa, eza ya koyinda et aussi na lolenge kani, parce que eza réseaux sociaux, ça reste des années, des années, hein. Eza nango journal te ke non, tokobwaka bapapier, eza nango TV te ke bacassette. Etambola alors, etambola nango alors. Et belle famille nango ti bango wapi na avenir? Dia na expliquer bango, bayebi mobali nango, toza nde na expliquer déjà bango. Donc bato baloba, baloba na bango kaka, je m'en fous. Ekipe nga kutu te, naokipe yango mpe te. Mais ntango namonaki ya liboso na esala yanga mpasi. Ntango bakoma oloba sikoyo babêtises, nayebi ke nasala yango te, donc natiki bango balobaka bongo. Sikoyo nalingi nayeba différence ya page wana. Ntango omoni yango, yo mo moto publiaki, osali yo pasi, à un moment donné okonormaliser yango. Namonaki bapublier, mais bafingi, balobi makambo mabe. Sikoyo ekoma osala nga mpasi, bato baobengabenga na telefone, bapublier, babi oza ndumba. Yango ebanda osala nga mpasi, mais ntango na expliquer bato mosusu, balobi eza nango normal. Pourtant na supprimer nango mpe bafoto wana. Na mpe mwa moke nakobima na caleçon, esa elo te. Samantha mwana moke. Ah bon, Rachel Chako, tu es où? Ah, nayebi te. En tout cas, Deborah Wata, eza koyinda. Samantha alobi mwana moke. Samantha, tu as bien dit, tu as 18 ans. Est-ce que biki na âge ya 18 ans oza boye, okoki voir même kokosala vie na yo, baparent bakoki, soki tu es na Europe, okoki voir même maison na yo déjà komi responsable? Parce que nga na souvenir, mama abotanga, alobiki abotanga quand il avait 16 ans. Mais nga aza nanga mwa moke, nakobima mpe motakala, esala eloko te. En tout cas, ça c'est plus grave. Nazo naokoka lisusu Samantha te. Comprenez-moi, Samantha mwana mokie, piercing na zolo, trois piercing na litoi. Explique ça un peu. Oyo batobolanga bongo depuis naza mwa moke. Mama moto atobolaki to grande sœur? Mama biso moto atobolanga banda mwa moke. Samantha, oza ekolo nini? Na Mongala. Mongala, tous les deux côtés, des papas et des mamans? Bango nyonso bangala ya ndenge nini? Parce que Équateur eza mwa monene, meka un peu koexpliciter yango. Ntango banda mwa moke, makambo wana ebelana, nayebi te. Nayebi kaka ke mama aza mosengele, papa aza mongo. Samantha, mongo ya solo. En tout cas, balobi bala mwasi ya mongala to mpe mongo kelengi. En tout cas, on se retrouve, toza ko se retrouver. Samantha, lelo na 18 ans nde ozomibenga mwana moke, parce que tu as déjà un petit ami, elle s'est décidé aujourd'hui: nga na obala Samantha. Samantha, soki ozomibenga mwana moke liboso ya caméra de Lonema Weja, ekozala lolenge kani? Nakoka mpo obala sikoyo te. Bato baya na bakati ya bandako ya mabala, baolinga babima. Ngai naobi na obima te, mais sikoyo nano te. Sikoyo mwana bato bozovivre na ye, lelo Nzambe asourire ye, azwi mbongo na ye, aseputuna, avandi, abi: "Non, je dois me marier." Mwasi oyo naovivre ne pour le moment eya nango kaka Samantha mpe nalingi ye, nabala ye. Opesi kaka la même réponse que non, naza na mwana moke, aluka mwasi mosusu? Ah, nayebi te. Na ngai alobeli omo, mais toa liboso ya caméra, donc. Oh, te, mieux vaut malamu oloba, parce que tomeka mpe kocomprendre, parce que Samantha nous a dit aza mwana moke. Rachel Chako, nayebi te soki okende vraiment côté aza mwana moke, mais lelo Samantha aussi a un petit ami, donc abombi na ye te, aza na ye clair. Papa abombi na ye yo te, abombi na ye yo te. Lelo vraiment alobi ke non, nazwi mbongo na ngai ebele. Samantha sikoyo azoloba na ngai moko ke aza na ye mwana mokie, abiki ngai na mwasi mosusu nalingaka te, ka Samantha na bomwana na ye mokie wana nazobala ye, mpo nga mama abotanga na âge ya 16 ans. Nano mwa moke, tosala na ye vie, mais tobala na sikoyo te. Nano mwa moke makasi. Samantha, Samantha, osisi na école nini? Te, non, bakoma école na biso. Samantha, obomi préfet na bino? Obanga basaboyela préfet na bino? Buzoba oyo kutu déjà ekomeli na matoi na ye, donc c'est pas bien moyen naloba ye. Nde aza na seke aregretter ntina nini apeseli yo diplôme, hein? Caméra kaka mpo na ngai naloba mpe ntina ye mpe aregretter, donc natikaka. Eh? En tout cas, Samantha n'est pas facile. Samantha n'est pas facile. Samantha, nga na comprendre na école na bino. Tant préfet na bino oloba tina ko regretter, c'est que yo na préfet boyebani malamu. Te, toyebani te. Te, nde obi aoregretter, ata regretter nga dia na longo. Est ce que ye moto apesi biso, ye moto apesi diplôme yango te? Nga mona travaille na mayele na nga. En plus mpe ye te moto acorriger yango mpe. Bon, aregretter kaka ke non, basambwisi ye mpo kuna ebimi te ke na sisi na ekole wana bakoma baekole mo bizarre, bilo mo ya bongo bongo, donc eza kaka bien te. Oyoka Samantha koloba seke otangi na mwa ekole, otangi na mwa ekole ya malamu. Ekole yango eza kaka place oyaki mpona koprésenter, kochuter, parce que na baekole mosusu moto atangitangi na ye, amoni akomi na mbia ye banda maternelle. Ti nde na sisi. Et Samantha asilisi, qu'est-ce que Samantha azali koenvisager kosala après diplôme d'état? Parce que diplôme d'état, na ndimi te ke photo nde ezali koempêcher kokende université. Après diplôme d'état, qu'est-ce que tu envisages faire déjà? Photo e empêche nga. Premier jour nde ntango namonaki yango, esali yanga bien te, mais nakoma otrouver na ngango normal makasi. Donc bazwa ku misusu babakisa, mpo nayebi misusu baopublier ti lelo, baopublier ka, bazwa esu mosusu. Bakozwa yango seke yo mo moto oza kokontinue kopublier bafoto yango, biloko ya mikusi yango bazopubliaka. Kaka wana so mpe balingi, bayebisi nga compte na publier mosusu, na publier mpe balobaka. Samantha, osambelaka? Osambelaka wapi? Mangembo. Na Mangembo. Oza na service mosala na kati église wana? Oka mondimi simple lokola tonton Hervé avandi liboso na nga, mondimi simple. Okanaka te ata kokota na service ya protocole to mpe kobanda koyemba? Te, esimba na nga te. Esimba na yo te na ndeni? Te. Nasambelaka normal. Sikoyo na église mpe okokende kaka nde olataki likolo ya photo na photo wana olati ata yo moko va moto oke église bongo. Oh, parce que Samantha beza ndenge na ye ndenge alataka. Te mais na église olata bongo te, eza bien te. Quand même wana valise oyo mosusu obongisa mpona bilamba ya église. Eh. Mais pourquoi ne pas koadapte kaka ndenge olataka na église wana, omema yango ozonga na ndako? Nakoka te. Samantha, réputation ya parents na en jeu. Samantha, futur na ye en danger. Samantha qui se promène sans sous-vêtements, azalaka na caleçon te et alataka polo ya pamba. Ce sont, on dit ce que les gens disent, atambolaka sans soutien. Sans soutien. La photo qui circule. On parle, nous sommes en train de discuter sur la photo qui circule sur les réseaux sociaux. Oh, yo monaki culotte et comment après 2 jours. Mais le même jour, biso monaki culotte ezalaki te. Samantha qui se promène sans soutien. Pourquoi ça? Ya culotte ezalaki, amoni nde oyo culotte emonani te, yango azwa yango. Mais moto yango chance kaka mpo so mpe masolo ya bana kina oyo nayebi te, mpo so nayeba ye linga eza somo. Nga sani porter plainte. Te, ngai ezalaka somo somo, ye moko alinga koka te, alinga azwa somo. Donc mpo kaka nayebi ye te, mais bato sikoyo baokoma te bafoto wana, baobosanake wana bacompte na bango. So na bino bando ozwa bango, na ozwa bango makasi, mais naza atana te, na préféré ku baloba. Ok, Didier Marouja, tu comprends moins. Samantha azali choqué, vous comprendre bato na bato bazala na façon ya choc na bango, azali un peu choqué komona lolenge ya koleli. Selon elle, alobi ki azali na ye oyo bango bazali koloba mpo na ye te, azali na ye oyo bango bakoki koimagine mpo na ye te, kasi bato bazali nde koindexe mpe kolakisa ke kobamba ye oyo ye azala te, parce kaka kozala te. Sikoyo oyebisanga nano, comment tu vis sur votre avenir après publication ya photo wana na quartier na yo, na avenir na yo? Ozovivre lolenge kani? Oza à l'aise to bato bazali koindexe yo? Moto aloba kuta aza te, mpo abangaka makasi, naseka te. Moye baloba eza te, ba baloba kote bango, mais liboso na nga baloba te. C'est que yo na avenir osotisaka bato te? Non, pete makasi, nasosala moto te. Samantha, pourquoi? C'est que tu as quand même nani na comportement moi malamu te vis-à-vis ya ba voisin na yo. Problème naboyela nde baproblème. Bokososa moto eza problème. Bonjour, bonjour kaka, mais tosola nde te. Bongo moto bapesako bonjour, ata moto moko approche kaka tino Samantha na moni? Te, moto moko te approche nga. Baobanga mpo so bakutana na Samantha, lingala baozwa eza kumbeli oyo oyo tramotine ekosa. Tolobi. Batuni ata bagrande sœur, ata bamama te? Do bino nyonso na famille na lopango bososa bino bato te? Tososa, mais botuna te. Mais Samantha, ocomprendre te ke oconfirme eloko bato balobaka ke no bana bandal bana te? Wana nde napesi confirmation, mais ngai aza na nga nde baloba bana bandali bana te te, ngai aza na nga bongo te, eza kaka confirmation. Bongo mpona bandeko baosepela no sikoyo na réseaux sociaux, bao baokomela po baoya baolela? Nga basepela kaka makasi likolo nango, bango mpe baofinga, bafinga kaka makasi. Donc bango nyonso naleli bango fort, bacontinue. Baoyo baolela nga, balela nga mpe kaka plus plus, baoyo mpe baofinga, bafinga mpe kaka. Samantha, na nsima na yo oza na baleki? Combien de leki? Ata 30. Oh, na nsima na yo mama papa baboti so baleki ebele? Te, na mama na papa bakozwa ata 10 eh. Samantha, exemple nini okopesa na baleki na yo ntango ozoloba Bon, ana leki ya mwasi te? Te. Baleki no mibali ntango bamona? Oyo sikoyo bana na ngai, naza nde na bana ebele. Ntango bana baomona mipenda mama na bango na réseaux sociaux, baoyeba mosusu bazwi quand même courage wakotuna mama: "Tantine, qu'est-ce qui se passe?" Te, bango baa bana mike, baa na baréseaux sociaux te. So bakoli nde baotuna ngai. Réaction? Bango ezalaki kaka somo wana, yaka bo jeunesse. Eyaka bo jeunesse. Samantha, nous voulons vraiment savoir à ce moment qui est la vraie Samantha. Elle vient de quelle famille, de quelle maman et de quel papa? Si tu peux présenter ta famille peut-être dans cinq lignes pour les gens qui ne connaissent pas Samantha. Nzambe, bato bayebi nga dia, baopesa bango explication. Donc nga mo ata nalobi ini. Mais yo moko omeka koloba te, parce que nous ne savons pas. Na faire comprendre bango te, bayebaka oyo bayebi wana. Samantha, eza kosuka to eza façon d'être na yo? Te, nalingi te. Oyo babilo mosusu ezalaka radio nene mawoja sonia, moto akoyi na velo aye so okwei, shwa eza te, totemaka, topopola kaka, tocontinue. To eza vraiment mambolo bezowuta pene au fait fond de ton cœur? Bato kuso batali émission, babava alobaka bongo. Donc nalingi ku te na faire comprendre bango, bayebaka bongo. Samantha, na bagrand frère? Bazala nde a te, bango ku baza na poto, batrouve yango normal. Mais moko na bango te abengi yo jusque là po ameka? Babenga te, bayesingaka félicitation. Ah bon? Baza a te. Comprenez, Samantha, toujours comprendre que comme déjà à la fin il y a tranche na biso. Et Samantha, pour les gens qui disent que Samantha a corrompu pour son diplôme, Samantha jusque là, Samantha ne connaît pas parler français, Samantha, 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 est-ce que tu peux leur contredire en français, rien que pour 2 minutes, 2 minutes? Na contredire bango? Ah oui, en français. Parce que les gens disent que akendaki classe à corrompre, asali eloko te, bana bandumba, babana ba préfet, pour préfet na kombo na ye, pour préfet ça là, elle ne connaît même pas parler français parce que la langue française n'est pas la nôtre, langue na biso te, mais ils ont quand même langue oyo totangelaka na classe quand même, nde esika tokomelaka dissertation, mpo baquestion mpe yaka na lingala te, yaka na français. Na ocorrompre no ndeni? Mpo dissertation osala no yo moko, ata kuba oyiba olakisa moto, olakisa aza te, yo moko osala dissertation. Mais prouve-nous le contraire devant le caméra de Dieudonné Maweja. Te, na prouve bango te. Bainspecteur déjà bamonaki, bamoni nde nasala ya dissertation, bango bayebaka bongo.